Baby, tiens. Sana dossier bino bien le rembourser tout. Moni oyo. Bapakola yango. Odresse yango bien le ramasser. Asima. 500 francs. 1000 francs de char. Ouais, la poussière. Ouais, poussière. Après, on peut tolemba to travailler. Basi babando aluka yo. Ozali mwana moke ozali makambo ozotala to batata so asimi momi te apakolaka ata masa monene ya boye Alembe oyebi nyonso osali combien 3000 francs. Nani yo komene Bololo. Nani ye bololo nga sizo pati yo komene bololo yo komene sizo okoma boye mpona kisi yo soki ozolobaka tiaka boye talilaka mpona azopesa nga kanda ofinga ye nini yango Obi apero tokobotela biso casemate mama bongo bongo nani. esili ozokamata mo kaka biso mbaele nde tozali Nabi na oluka la foudre. La foudre. Ah, opusa pembeni na nga ndenge kolia. Naotuna la foudre na akomi te parce que naobenga telefone eleka te fo tobima na ye. Ya naolobaki naza na kosala foudre oyoka nga te. pardon limbisa biso oyo dikini eleki makasi Oh! Hey! C'est du bon! C'est du bon! Ah! Mama longola bango misala liyanga boye vanda nazobongama po tobima na la foudre po toza na bacourse moko tosala batata mibale babio la foudre aza te bango bakosala bango bakoki kosala oyo la foudre asalaka nga na bi te nga natambolaka na la foudre alembala moko bayoka nga na bango mibale bakangi mamoni lwe baviole nde tozolokota papier elenge ya kongo glodidi ya sika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kaka Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga mère Reve ba solution mpo azali na ba réponse nyonso ya mituna na yo. Mère Reve ba solution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na ba problème nyonso. Yo ototisami na ba problème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, mère Reve ba solution. Tosepela ndambu ndambu. Oh! Ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko. Te ozwi ngai lipa ya pistolet. Eloko nini ezanga notice. Ba contre indication eza te. Oh. Soki yo omelaka biloko ya mabe. Ya lowi. Nazozelo na kati. Landa ngai. Olukaki yango osisa. Tanga ta posologie ti. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment. Hein? Ah, solution déjà ezwama ti solution yango oyo Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Nazombaka. Solution na soir. Tomate na podium. Osisanga bongo koka te tono talo kutu. Maxi Bio Cafe nazongaka mwana. Maxi Bio Cafe ebongisi libala na ngai. Rien à dire. Podium na podium. Pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle. Oumeli makasi. Sérieux, oumeli vraiment. Nga so plaisir na nga nde olobaki kaka so ye biloko na nga lelo nafandela nde eh, nazwa biloko ya soyo nakoleka nzela te nyonso bamonaka kaka oye biloko nanga biloko nanga biloko onaki na nde nini ona lokabula kabula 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 nayeleko ndakala Maliki telefone te ndakala. Ozala na fiancé opesi ye balangue pango. Nayaki na ndakala eza basali ndakala mwana bonjour. Papa biloko ayebi noyelanga ndakala. Maliki yo koma uti Angola oza trop folklorique hein. Oyela bato bandakala ngangola ya bagaivota biloko moko boye jide ndundu atindela biso bagaivota tobayaka ordinateur portable mbona bakamisaka babosanaki barefule nga ntango nakomi na mwana nde nabi te mwana mbongo natikali nango oyo nasombeli bino makayabu nasombeli bino bandakala oyebi bino bayo bacomplexe donc eloko bino bolotaka bagaivota mais ndakala bomona importance nango te na fufu te yo nde eza boye mingimingi mwa ndakala Balia na bango. Eza ba relation na Pasi Dimanja l'impératrice na France. Non, Ephraim Kapita. Mais papa ngonga pali na pasi bino bosuka na moto aloba anglais ne Ephraim ayebi lingala te Ephraim Kapita aloba anglais. Soki oyebisa jete bino babengi jete yebi jete. Yo odingaka tolobele na monoko. Oza mwasi na biso napesi bosuka napesa no mbote tosala bakolege na mosala. Odingaka tolobele na monoko. Ephraim Kapita ata moto ya anglais. Olobi nini? Ephraim Kapita. Oh, et l'impératrice. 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 Ephraim Kapita l'impératrice. Et l'impératrice, l'impératrice eza parti limanja. Parti limanja. L'impératrice. Kasi ngabi naza na bandeko na nga azali cousin na nga. L'impératrice. L'impératrice limanja. Azali cousin na nga aza na Parti limanja cousin na yo. Azali cousin na nga. Azali mwasi mobali. Azali mwasi. Aza mwana mwasi. Azali mwasi. Ndeko Jojo toka na Paris. Kasi cousin na nga. Jojo toka pepe ndeko na. Cousin na nga. Ah, longa wana yo lupa kuna. Você cala portugal. Deixa, deixa. Você cala bocado, bocado. La foudre aza yo bosola malembe te pwani bango bamesana bavivre free eza malamu te oyeba vivre free wana epesaka maladi la foudre La foudre. Le paratili azali cousin na ozo topo. Papa. Papa ozoloba aloba na anglais, aloba na français, aloba aloba te. Alobi reparative. Pati Dimanja. Pati Dimanja azali cousin na ngai. Efraimi Kapita. Efraimi Kapita azali cousin. Babe bosala na babiso. Parce que oncle na ngai mpe mosala. Zeta mbila lomama atiolo mosala. Zeta mbila wana soki atinga na mosala po ayibi olobi nani kumana lomama azali cousin na ngai. Ah oui. Ndeko na ye cousin na yo. Cousin na ngai. Ndeko na ngai cousin. Soki mama obenga osika. Esili. Nani? Lomama. Lomama wana azali ndeko. Ozala oleke bino esili wa papa. Azo ba bive aolia babongo batindaka tindaka ye bino bongo. Otanga reparative nga. Zeta mbila lomama. Zeta mbila lomama. Azali cousin na ngai. Ndako nabingaka ye, nabingaka ye nyoka ya moyibi. Ofungola miso. Reparative Zeta mbila nyoka moyibi. Senge biso tozolala. Kasi nyoka moyibi azali cousin na ngai. Nzeta mbila cousin na nga. Anga mpe tosolani alobi azosomela nga zipi. Oya pa mama tali bonoka na kati. Kala na ntina obenga oyoka te. Excuse nga libongo na kati. Naobeta na tour moke, nasala mwa bacourse mwa mike. La foudre se prépare, tobima, nazwa mpe morquette. Ok maman, merci. Mama, mama, obima na mama nono naka me mwana amona famille na ngai apusa na ngai aobima na mama lokola lokola motu moko ye basombaka mama asombanga te, mama asombanga te. Nalembi kobima na mama ngai, nafundi, nalembi kobima na mama. Yo obimaka na mama? Nabima tala wana, natikaka la, natikala sololaka bien. Ntango abima na mama, yebisa koka abimi na mama. Ezokamwisa ngai lobi na bina mama na bula tongo nakuba su mama mpenga tobimala te biloko namona motu nazwa mpe makambo yo oyebisa biso yango wana. Sikoyo ntango yo obimaka na mama wana, olobaka te olembi. Biso mpe toza bato, tokobima na mama. Wana mosala mosala na yo oyo obika lisopani, bima na ye ndenge ozobima na ye. Sikoyo yo obimaka na mama ndenge yaka yaka boye, eyikukumi okima olembi yango azoya. Nayebisaki yo depuis kala, papa, bosurveille ndako. Mwana onani oyo mpe natika bana wana na ndako oyo, natiki porte kole mpo nayebi boza bapapa mikolo, batika lobima te. Nga nabimi nona na futa na nzoya, natima nyonso pa ya molili, tobimi na la fute. Ntazulu balembi na yo bongo bisu yo olubi ya kolembi te. Nalobi ya bilo nyonso se bilo nyonso ya panguli, bongo nyonso panguli, tokei ya. Soma oyo ayangaka nini mpo afutre na nziki moke wana azali nango. Ozobima na mama, mama azali monene, obimi na ye kaka okabata puta libumu. Papa osala mosala kuna, apesa mosala mona kati, obenga na ye oyebisanga, boyebisanga eloko te papa bango balia. Tolingi toloba no kaka ndenge olobi ke obimaka na mama. Sikoyo yo osalaka ndenge mpo obima na mama? Biloko nini mpenza oyo yo otiaka? Voilà. Omelaka mpo obima na mama? Po mokolo wana ozoloba nalembi na nga kobima kompa, yango tolingi toyiba. Esalaka nini kobima na mama mikolo nyonso boye, ozolemba te? Ozali mwana. Osalaka nini? Biso toza bamokolo. Wana raison, nalemba papa, wana raison, nalembaki tonga momene niveau na baye naya apesi mosala te mpona kobima na mama. Mama abimisanga na désordre moko ndenge motu moko boye asomba, mais nakutani na motu moko boye apesi nga méthode, apesi nga la foudre mpo lemba te bobima na mama bien, ameteni yo kala mosala. Namelaka ba whisky, namelaka ba babengango nini, banini, batangawis, banzete moko boye batekaka mokoko boye, bana moko balekaka nango jour wana baya motu jour abima mama 5 fois jour bokamwa namela babiloko wana. Oh, abima na mama 5 fois nazochuna na ya na Omelaka nini? Bamoringa, batangawis. Obimi na mama bala 5. Nayebisaka ojo wana na butu. Tunanga nini? Nabina mama na tongo. Naye na alvani. Napei mwa ndambo nalali. Omeli omeli. Osala ntango obimi oye omeli. Nameli mpo na force. Mpo nanga mère nanga boso ntango alembaka te. Eloko soki ndekela mwa. Mama na nani pana? Mpo na encourager. Encourager. Naza ezalaka seri. Biloko yango ezalaka cher. Eza ba 2000 3000. Nga soki apesi nga mbongo wana nasomba. Je mère mère na mon mère afutanga te. Pati Dimanja azalaka na Paris l'impératrice. Nani? Pati Dimanja. Oya cousin. Eh oya cousin. Mona Monique Wone, quand topesa ngai. Mona Monique Wone, apesi nga mbongo. Monique Wone. Na figara la boutique ya boutique. On tout va na Paris. Wana ba cousin na nga. Atina 50 dollars nga 5000 nasomba ba kisi. Osimi kisi wana. Obima na mama. Oh lelo pe na mama mama. Ona ya mama ya. Oyo ezala esengo ti. Mpo nini kaka yo? Okoki olobela biso te oyebisa bimama. Te. Ya yo moko azali ya yo moko. Azwi bato koyokana te ondenge azali ya ye moko. Eza mosala nanga nafutelaka mbongo ndenge nde tole 29 après deux jours nazozwa ngo Afuti yo afuti yango mosala. Ngunga, ngunga, nayebi te futeke. Sikoyo ozobima na mama, eza lisango na yo, biso bamokulu, okota biso pasi oyo. Bon, sikoyo mama azobima na yo, ayebisa biso te, oza motu mpe okokulima. Mama ayebisa bino jour wana te, nde tobimaka na ayebisa bino te. Kamba info alobaka te. Azobima na moko, nazobima na futeke. Asali mabe. Soko mama akanisaka soki abimi na nga, obienge abimi na nga. Bino boza mikolo, barespectaka bino boza na porte. Ah, yo obima na ye. Oyo oza jeune, biso toza bango. Ngai nazotuna ntango bokendaka wana, bokendaka wana. Full market, jour de mara. Ah, Louis Lis, Louis Lis. Bokendaka na full market, full market. Full market. Pasi madidi ezaka. Pasi ya bien, ezali pasi ya bien. Pasi ya bien, madidi ezaka. Madidi. Moyena veni, moyena veni. Bambeto nango bizalaka bien. Ezalaka bien madidi makasi. Yokela kuna na mbeto. Bambeto nango ezalaka bien te. Bino bosakanaka yo ofandi na kini me baosala nzonzi na poto Jean Baptiste Kutu na Richie Jordan donc basangani bino okozela nakoka anniversaire na mosepela oko c'est du bon c'est du bon c'est du bon kote na kitioki pa mère akopi anga laka anniversaire ah mère c'est du bon vraiment c'est du bon vraiment leki na biso suka yo nde sikoyo botambola ne trop bokanisa boya bamasa mais na okadre beti na ngai ti mpo na cadre na wana ti encadrement yango ekomi bozobo omoni yango te donc il faut mamityaka na esika na ye yo oza yaya ye aza leki komona yango bana ozaki nzonzi makama akomosa makambo makasi na makambo tokoma koimite mingi mwa poto komona bafoye ya poto te yaya leki baoyebana te sikoyo lokola bakoma koimite bango lokola tie bacommentaire bapesi mbongo te olela pana ata yo moko oyo ekomi nini donc tokomi lokola baninga nga na c'est du bon yo olobi ke no oza na Jean Baptiste Ezalaka nini? Ezalaka nini mpenza? Oyebi ata mbote te donc moko ezalaka nini? Nani Fili. Futre azali wapi? Futre babimi na mama. Futre babimi na mama. Sikoyo toyebi te. Ezalaka nini? Nguli. Obengaka nga nguli te, obengaka nga divagation bolingo. Babengaka Bengaka nga mama leki, na na patron patron na yo. Manguli, manguli. Nini yango? Manguli. Nini? Nani? Isaki. Oh. Marie. Boluka nini yango? Biso tofandi awa bambula ebele. Bon, Zamba de pe foyi bango. Po okoma fili, oyebi ndenge obutama, obutama na biso Comment ezalaka Zamba de? Bolobela oyo boza nango besoin bozala mpe respect boyeba toza pa na patronne Marisien. Marisien. Yo okoma okoma. Papa, Nakoma nini na ndako na okamwa ti lelo bino bozalaka na kati ya ndako mpona makolongwa ntongo nini yango ezala nini change. Seke yo okendaki kosimba kisi na soyo wana prince awuti na soyo. Ekokute bino cher. Waza mama leki na nga. Ekokute bino cher. Mama bozolo. Mama na bino point nini? Biso amonaka biso te point. Akende kobima na fode. Na fode nini? Akoma bino te. Aza akoma aveugle. Binga mama tususola. Mama aza te. Boloba mama mona. Ah voilà, akontinue obima na foot. Na bana bi bayibi, mama bima ba na foot. Kasi bima na ye Ipi bazokende wapi? Na fuli market matin. Tala. Mais fuli market basala ba chat. Eh tozonga na fuli. Bon, bozonga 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 na boye ba mama ye mama tout juste mama yo monde boye. Bon bale ba yo. Yo na bato no. Yo na bato no. Bazobeta bato mitu. Problème nini? Baye kotuna awa ndenge nini yo bimaka na la foudre, omonaka la foudre bango omonaka bango te. Me motu na moto azala na mosala na ye, bango bavanda na porte ye mosala na bango la foudre, mosala eza bacourse oyo tosala na ye. Sikoyo ta mosusu bakombana te bato baa taille moyenne. Expliquaka bango très bien ke bango mosala bango eza ba porte. Nga na comprendre yo na kunzini ngai nasalaka libanda ye nde mosala na ye na mabima nguli bozela mosala la foudre asala bino botika lokoalobi na biso la foudre aza makasi aza jeune garçon bino so natika bino parce que bacourse oyo tosala ne mamu tosala bino bokoka ngo bobima boleka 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 mama oloba tozalaki na mposa tosolola tosolola ndenge olobi boye likambo olobi biso tote bana balongwa ye be alongwa tozalaki na mposa tosolola bana lianga sala enveloppe nango nani yo topesa bango wana tozwaki ezali na likambo te tokoki kosolola te kaka biso misala bolongwa mama leki mema bana na kati ya moninga bien pardon totikela maboma na ye mibale ngai bato mibale fo azokende wapi yo omela na yo mela mai te botika la foudre nalingaka te na la foudre problème eza nini mama te ndenge toza boye toza malgré ozoloba toza mokulu c'est-à-dire likambo oyo tolingaka te bana bayiba te luba luba sikoyo ndenge toza bokokanisa tokoka te tokoka na biso ndenge obima na ya fulu biso mpe obimi na biso tokoka toza baseni tokoka ata elongi ebandi konona tozali kaka bankolo omoni mokili ezali bongo biso esalaka biso mpasi tala mokolo wana totuni bobimaki na mama ndimi bozali wapi oyo na fuli market oyebi boma ngai nazoloba oyo mpasi boyebi food market ndenge alobi ezalaka dirix dirix elakisi nini tala pardon botika obliye bokende na poste na bino bokende na poste na bino bokende obima na biso mokolo nini mpasi na biso toza nakotika lobima na bino mibale ata mokolo moko te po bwana force te bino mibale mama oyo futa te na kisi obe nini mpo futa azokuta akokobima na biso te ata mokolo moko abima na futa po mwana wana ezali ya solo akenda epai ya banani banigérien soki banigérien bazimbabwe se bazimbabwe te akenda mpe tutu na ye ye mpe papa nini ekosisi na mama bokende na porte mpe mosala mbi ezalaka nayeba nani mokolo koyiba ngo mokolo kaka ngongi nga na kobeta tokei te tokei akendaka papa bokende libanda Oma mama nelengi kita mata yango toteka yo na gandeni yo na likolo boma mama nelengi toteka Oma mama nelengi bukanda toteka Oh, bonjour. Ozoteka te, ozonganga nini? Te, toluka mbongo. Toluka mbongo toana tante ta. Ozoteka nini? Boma mama na elengi. Sikoyo mpo na nini bakenda koboma mama? Mpo nini mama akufa? Akufa te. Yoka. Cela par rapport. Aparapana. Ome oyo. Moko nde otelemi awa. Teya nde na ye mesali so Bapero tolongwa tolongwa Oh mama mbongo. Soki ozoloba tala tiaka monoko na yo boye otilaka topesaka bajoa limbapi oyebi nde basalaka motivation Joël Mbappé ouais. Azali wapi? azanga bato Oyo nga. baridi blak na montréal yebisaka bien père omi bango oyo sosopa soka ofungola opakoli opakoli kaka 16 ku olemba te omoni oyo basi nde Esili, esili kasi olobi. Tukamata oyo ya poussière popia ya makasi. Nga namoni tosangisa namoni lokola la fode ya lubaka seke ye ezalaka ya makasi seke biso toluka wei ekoki koleka lifode tosangisa Tukamata poussière tupakola mama faut tozokisa. nga mama akobusana lafode soki lafode akanga ye na kisi biloko ekofungola kisi wana ezali biloko Poussière. Poussière? Poussière ezalaka bien. Si omeka poussière? Otinga motu. Si omeka poussière? Nga nayoka. Otiango na motu. Otinda motu. Nayoka motu ekoma monene. Ndenge nini? Ekoma. Soki otina motu soki apayaka wana ekode ya wana Nazoyebisa so. Petit, sana dresse bino bialoka bosaku moni oyo bapakola yango odresse yango bialoka mase asima 500 francs 1000 francs de char oyo ya poussière oyo poussière apo obeto olemba to travaille basi babando aluka yo ozali mwana moke ozali makambo ozotata batata na yo omopta père omopetu so asimi momi te apakolaka ata masa monene ya boye alembe oyebi nyonso osali combien 3000 francs nani yo komonene bololo nani ye bololo nga sizo pati yo komona bololo yo komona sizo okoma boye mpona kisi oyo soki ozolobaka tiaka boye talilaka kuna azopesa nga kanda nini yango obi apero tokobotela biso mama mbongo mbongo nani esi ozokamata mo tia boye olobi komona bololo yo komona sizo bon sikoyo tozokamata ya bololo na ya sizo osangisi yango eopesa nini bosizo sizo bon eopesa nini bosizo ezopesa bango mbongo ntango mbongo ndamuni soki esimbi tuke komeka te biso te biso rata te yoka na nzeto lesi kebana basende basende nde moto epesaka basi bilengi ono nayebi eloko te okomonango mata kita donc omata osonga mama batekama so oteka biloko osoni alaka te oteka mpo soni te tiaka moko tolongwa esalaka esali combien 4000 francs opesi nana calcul na motu 4000 elongonaka biso te mete aza moko tolongwa ye bilela mosusu ezalaka zuba eza kasi ndenge bazoloba yo moto ozonyokama te ngai naza na makasi nanga ye esi omeka mpona nayebi makasi nanga esi omeka natanga bakuza kanga talanga na mutu balukanga babenga telefone elela nani bulolo buya na ndinga nini malowiti toyatikala baplan bino boyibani amitumba abengi bo na sika wala tokota mpe na sika wala nayena moko mbia adimi sala bukenda mba bukenda bukenda kutika bukenda tukutana done ayo mbongo na beta yo te pesa ye mbongo te pesa ye mbongo sili mbongo ezali te zila zila atyolebo basala biloko po travaille bango mutu Jelebo. tyolebo tyolebo Jelebo. tyolebo Jelebo. Ma. bave jumeau basekeseke bango tu babiloko Bakabolaka. Eh, mama. Nana bana yo kuka koluba liboso ya mama nana fanda noyebisa yo soki wana tokokanda biso mbali yo ngai natelemi yo soki yo osesi ngai mama boye ndenge wana kasi soki boye ndenge wana alobi ke moto na moto aza na tolo soki moto na moto na tolo na ye yo liyaka tolo mosusu kasi ngai na bana na mama na ndenge nini tika na bana na mama mwana nga moto bon moto na moto na kisi na ye kasi kamata kisi na ngai na kamata ngai na kamata yo papa yo kamata ya moke oyo tala oyo yo papa na oyo balobi ke soki opamata yango moke ilela ya mosala ezoleka tokenda lokola lelo oyo mwana wana akoki kotia biso ati biso kala babimi nomo biso tokenda tobiso we mwana wana oyo azoloba wana monoko solo azali monoko solo kolanga wana eh. Eh, mami eh, yaya tuba mama nano abimi te nano abimi te tala tala ngai kote tala ngai tala ngai ngai nakomi na suka sikoyo ntango nani mwana wana alobaki ke odia ndambo ndambo yo problème nini ngai sikoyo nasali le nameki kotangisa mosusu na monoko yango wana po ezali ngai natiaki na mai nameki mosusu yango wana ko mosusu na parodi ezosala nga moto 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 oyebi ndenge nzambe asalanga na ndenge nakubi nazotala nakumi géomètre hmm? nakumi géomètre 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 ndenge nakomi bila oyebisi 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 mama tokende soki mama kaka torate mama ezala mwana ye oyo ya mwasi wana pote ndenge akanisaka leki biso tosukisa mwana wana azali peti moke mama azali azali na kati azali ngai nabanda te tikaka na banda obanda kenda tokenda kaka biso mibali abanda soki ngai nabandi nakokuba na pili na lungu elubi eh, ndambo ezali ndambo sikoyo soki sili tokamata bango ndenge nini bapeti wana eh, mama aoluba kaka aoyiba kaka totiaki kisi okamata ye dimela na bango te Nani alobaki ote okende ebale ometi mai nyonso azoyiba te toza ye na nsima te ayibi ye azalaka azoyiba azosala sambla ozobengana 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 poisila kenda pembeni tukei tukei oh. Yanga ezala tukei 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 La foudre azali te ngai na kaka biso mbali nde tozali La foudre. Ah, opusa pembeni na nga nde nini kolia. La foudre. Naotuna la foudre na akomi te parce que naobenga telefone eleka te fo tobima na ye. Ya naoloba ke naza na posa la foudre oyoka nga te. Pardon, limbisa biso. Oyo eleki makasi. Oh! Hey! C'est du bon! C'est du bon! Mama longola bango misala nini yango boye non kiti te bokanga mama boye. Ti wana. Vanda. Nini yango ntango akokokola moko sedibonga na papa otoda tosala baje na bapapa oyo ebongo nini yango kasa bani na nini bama nazobongama mpo tobima na la foudre mpo toza na bacourse moko tosala batata mibale babio na foudre aza te bango bakosala bango bakoki kosala oyo la foudre asalaka nga na bi te nga natambolaka na la foudre ale mbala moko bayoka nga bango mibale bakangi mamo nilo ba viole olongwa mosala bato mibale papa papa likanisi nini oza nango epa mama bino mibale Foudre ayi ayebisi biso alobi ye abimaka na mama yango totuni ya foudre ah ye esalaka nini mpo abima na mama na foudre abi te ngai nabimaka na mama tokendaka ne ba foudre market foudre marketi tobimaka na mama api mama aza motu mpe mosusu alembaka toyibi totuni mama ah ndenge nini osalaka kobima na foudre ozobima na biso te mama alobi te la foudre azali jeune aza makasi bino bokoka te la foudre ayebisa biso alobi te ngai nde nabima na mama namelaka tangawisi Bino mayezi bakobima oyo ya lafuda aloba kobima na ndeko nanga bino bakanza na ndenge mabe yango bino mpe baye na ndenge mabe mpona bino kobima nabaki benga batata bato baza bandoki bato bacomprehension nakulibaza basika bazoma biloko baza alimentation nini yango balongwe mosala moni bango eloko bayebi bango na vie bali koresonele motu mabe fo bozala na comprehension kobima na bino bakasi na sasa mwasi na mobali babimaka bakendaka mema biloko futa amela bakisi wana po amemaka biloko baza na makasi nao te kozala basentinele nde baza wana batelema kaka omona nde boza boye na milola bino kaka nde eza Il faut koyebisa bango bien kobima oyo kobima eza différent kobima ya mwasi na mobali ezali mais oyo ngai nabima na la foudre ezala mpo nasalela bino basha oliaka yo Bakendaka na mama akotika basomba biloko ye nde moto amemaka biloko yango na komprehension bango baboti ya nini yango biso makambo kobima bango bake misika baza mikolo otelema ndeko na yo Zeta mbila lo mama nga na opesi rapport na obenge ti afundisi na yoka rapport wana. Tala nakombi bino bobasa na lupango oyo bobima bobima. Ba jaloux. Et c'est le porter pour télé ikunya. Yo pe kende ka. Okende yo okende. Bobima bani pana. Ye ndani akende kobana ba beta masolo ndenge mabe yo to mama yo. Azala biso kaka te mano mingi liboko kaka botiaka yo le tension moi le tension. Libanda. Nga mutu Patrick Anthony. Patrick Anthony aloba nini? Abenga nga abi que non, la foudre publie na Facebook. Ma ye na mama baza mwasi na mobali. Ya solo, ya solo. Foudre. Mama, mama, nga aza mobali, mama aza mwasi, mabe nini na place wana? Est-ce que na mwasi? Mama aza mwasi. C'est que le yaka makambo ya compréhension, c'est que toi. Mama aza mwasi aza. Omoni ba papa wana bazalaki na incompréhension. Bakende kaka nsima ntango bazoka ye lelo eza jour moko na ngai nasekite na makala bafuta na oseperne te ngai na ye boye bamisu na ndo okombola bango bobenganga te mpo na okombolo biso moko andokela biloko te biso moko Soki yo te fini, soki yo te fini, bobongama Oyebi eloko osali? Yo okangi mwasi na ngai na nzoto na yo ya salite, epuis okangi na ngai. Ah, laisse-moi. Laisse-moi. Bientôt, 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 cours de Grand TV. Bolanda yango. Cours de Grand TV ezoya. Monique Mona la star, alors Cours de Grand TV. Kata France, Esili. Ni awa esilaka te. Bientôt la cour de grand. Esili. Balobi kala te hein. Esili. Botala lia. Babi hein, kala te so oza vraiment na poso omona ameliora banza omona la foudre kake ngonga babi Jessie hein, mobali oyo aza velu cour de grand bomesana ngo déjà bomesana eloko na na nsima na biso imaka azali Marc Makengo vient na Serge Dombele le Gilo na kati ya Belgique. Eh veli pena Monique Oyo na star asika ala boteke na boteke na Gros bisous. Kane na aloba kane na aloba bazwa na bango kimokolo mama na suka na bango na tonalité nayebi te ngai nanga nayebi te babana nyonso bazalinga babanda oyekola tonari te loba yango na kiespagnol papa lia yeyo donc babi papa lia papa ngonga Yo ozalaka Espagne. Espagne. Ozabi na Zanzibar. Le remplaçant de Masirika. Oyo, oyo. Mama Oyo, eh. le Oyo nyonso remplaçant. azalaka na Tala, Yo boye nini yango nini yango ozalaka osa basi nini yango Toke, allez, toke, allez, allez, allez. J'ai pas de douceur. Ah. Babino président l'époque de Rachel Masirika Hermas. Babi Eh. eh nayolongola bino susi Susi. ya masirika Ah. ma petite sœur chérie nayolongola bino susi na ye Ok. nyonso bazali bafani na ye Oh. na nsima na ngai naozela bino Bon, Hermas C'est la grande sœur de Masirika, hein, la grande sœur propre de Masirika. Donc, nabaluki na taxi nabetaka yango oyo nyonso ya awa Bon. ya ndenge afami na biso Ya wapi? oyo nyonso ya awa Na ndenge famille na bango balaka banike. Esili coupé. Coupé. Coupé esili. Président alobi te. Mingi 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 cour des grands veut dire que talaka cour des grands bana bana États-Unis bana partout dans le monde veut dire que mingi mingi joko moko toza na ye mikolo oyo Isaac Isaac Balotelli na kati Angleterre na kati Allemagne donc futur joueur futur joueur quoi mingi mingi maman hein maman da, maman eh Suzy maman Suzy Banda maman ya Banda ya Nzambe ya Nzambe nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro Eh, Tracy Mbelenga pro kaka.